Bandeko balandia émission Temps de vérité pour koelamu bipai biso bino muzwami ya solo bana nzambe na poko alelo tozwami namasini na Cédric Luzizila réalisation ya Dosha Muninga nde na radio tozali na Vito Yanfu de Yabino na micro présentation il y a Docteur Kuvu Baka. Oui, to umeli mwa mingi na maimanso maswa kibiso to saki mwa trêve poete tokoka kanisa mulimo wa ndeko. Mais cela nous empêche pas poete to zonga petotala maye mukumba batiki la biso. Ya solo bandeko, lobby le 12 octobre 2025, en tout cas, et pesa kibiso ba réflexion et belé. Ya solo to landi ba discours. Tant to landi ba discours, toke rapidement kozwa ba archive sur maloba ya papa Diengenda. Tant tolandi maloba papa Diengenda, tolobi l'église qui mangise en danger. Lelo na kobimisila bino secret. Ba secret na so bimisila bino lelo euti à partir ya passion nga na utu koyoka. Parce que na woyoki batata ba maman, j'étais obligé na kokakukamata na komela papa Simon Mukanda. Na kati ya Mukanda wana, pona nini na komi Mukanda. Tokolanda message ya ministre Liaou. Après tolandi message ya papa Simon, extrait oyo bandeko ba publier. Bandeko, n'ayez comprendre que papa Simon a des difficultés à se souffrir moralement et la conscience est chargée. Yamorande, Bogoya Kolada, Mukanda, ou il a commis papa Simon parce que n'a moni trop, c'est trop. Dans un premier temps, Tolanda, message à papa Diengenda a lobby la biso sur la vérité. La vérité ezali nini papa Diengenda. Tolanda. La vérité bombe moko ya ko détruire yango ezali te. La vérité écoutez kalabele la vérité. Les mensonges restera toujours les mensonges. Donc natine yango bana papa to bangate to zare ko kenda. Makamana biso mabela mi. Bami sebini watu buvandi nanga mingi makamazara koleka boye enatango oyo
Nasi na lubila kabinu yango ou bien na lubaki na nute. Si me kolanda message ya papa Diengenda na yo qui passe même na niveau ya sommet sengi bo lilobanana ni na ministre Liao alanda émission oyo nini tolingi toloba bande ko na passe vraiment avec beaucoup de difficultés dans ça l'émission tolanda Mateya oyo ekoti na mutu ya ministre na biso Liao akeneki nkamba a représenté même bakonji ya mboka yenda kina ko représenter mboka mais tango na landi discours na ye na leli na bimisima ya miso tolanda na discours ya papa Liao landa. Sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, émotion ma casse, c'est ma toute première fois d'être ici. Je suis venu à la rencontre d'une histoire, l'histoire d'un combat, l'histoire d'une lutte, le combat pour la liberté, pour l'égalité entre les hommes, entre les humains, entre les races, mais aussi le combat qui est toujours d'actualité. 12 octobre, journée hautement historique. Et Sengeli Kebana Nabiso Baebango davantage. Je viens célébrer avec vous la disparition d'un Simon Kimbangu et la naissance d'un autre Simon Kimbangu. Tout un mystère qui reste à comprendre davantage. Je peux ici affirmer que c'est véritablement la réincarnation du prophète. Lelo yo Kimbangu c'est soko bongi c'était osana passe. Pak boîte de bakbomo no mabanga. Okutela ngoka. Bakbomo. Il n'y a aucun doute, aucun. J'ai compris pourquoi je suis venu là. Voilà l'essence. Il y a combat ya papa Simon Kimbangu. On a eko zoyango awa. Tant on a koti na sentir yango comme un message directement lancé. J'espère que chaque dirigeant Yamboka Labiso et Sengeli Aleka Awa Koya Kopesa Papa Simon Kimbangu Mbot pas à la inspirer, pas à cette inspiration. Cette inspiration, je l'ai eue. Na sentir Yango, c'est la continuité de ce combat. Ça veut dire que le roi est mort, vive le roi. Akoufi mais Akoufité, suivez mon regard. L'État congolais n'a pas encore assez fait pour accompagner véritablement l'église kimbanguiste. Quand on regarde ce qui se passe ici, Timanti, le centre du monde, vous voyez bien, Timanti, j'ai découvert ça ici. Ezali ignoré par beaucoup de Congolais. Et Sengeli Yebana. À partir de Yakamba, une lumière va s'élever pour transformation de la RDC. Qu'on les veuille ou pas, on peut refuser cette vérité aujourd'hui. Elle nous rattrapera demain. Elle nous rattrapera demain. Batata ba maman na landi yango na comprendre que balatisie likambo. Maintenant je me suis posé la question et jour à koyeba ke makambo ye abete litolo lelo. Parce que l'histoire est sous quelqu'un qui se rattrape. C'est des loukuta qui si nango munene ennemi nango munene et ça le temps. Le temps que ça va prendre. Ngana so banga ba konji bazana espoir. Pona kosalisa le kimbangisme. Mais jour bakoyeba que tout ce que yeba kotiena mutu ezali ya lokuta nini ekoya ndenge bakubeta biso na ibite natina ne bakubeta la biso pa mate bijale na biso ezali mabe. Pour preuve tolanda papa Simon Yemoko na komba tata mwana pe tata moyemo santo teke tolobaka ntango nyonso biso toza susu na makambo mingi ya koloba te kasi oyo bayaka makambo bakonzi na biso balobi ya solo bateyi biso
epesi biso makasi na mosala ya tata nzambe moto asalaka mosala ya pamba te ntina ezali bango basali ya leta basali likambo monene oyo balobi awa bango mpe balobi bien oyo mpe biso toye nango toye kotonga yerusalemi esengo bien esengo te kolo oyo ya le 12 octobre ndenge toza kolobela yango tata molimo santo alongaki longi mokili ndenge mpe nkolo yesu alongaki mokili kasi ntina nini biso tobondelaka tosambelaka eza likambo monene bino bato basambelaka bandeko nalanda bamessage ya bali 12 octobre namona place papa Simon ye moko akumisa date na ye batata eske ezalaka ngai nauti ofete fete na ngai nakomi livre na ngai na livre na ngai napesi histoire ndenge nabotamaki pour moi introduction bolanda moi introduction ya kobotama na ngai ndenge nayebi bolanda. Mon nom est Léon Mvila Mbambi Madukila. Je suis né à Boma, dans la province du Congo central, le 10 octobre 1955. Ce jour n'était pas un jour comme les autres. C'était le jour où, sur ces mêmes rives du bas-fleuve, le roi des Belges, Baudouin, foulait le sol de Boma. Ma vie, dès sa première heure, était liée à la grande histoire. Mes parents, des piliers de leur communauté, m'ont donné les racines de ma résilience. Mon père, Madukila Makwala Joseph, né en 1902, était originaire du village de Kouni dans le secteur de Mbavu, territoire de Sekebanza. Il a servi comme pointeur au sein de l'ONATRA jusqu'à sa retraite. Ma mère, Dialane Kambou Tamali, née en 1914, venait du village de Kele Mwanza, territoire de Tchela. Elle était une femme de maison mais aussi une entrepreneuse, vendant ses arachides devant notre parcelle. La révélation du chemin. C'est durant la grossesse que ma mère a reçu la première et la plus marquante des annonces. Un vieux homme, de passage, lui a demandé de l'eau. Sans hésiter, elle est entrée et est revenue avec la cruche réservée à mon père, lui servant à boire. Elle lui proposa ensuite quelques arachides. L'homme, remerciant humblement, lui fit alors cette révélation solennelle. « Maman, l'enfant qui est dans ta ventre servira Dieu. Tu prendras soin de lui. » Le soir, lorsque mon père est rentré, ma mère lui raconta cette visite étrange et marquante. Mon père, un homme de foi, n'a pas douté un instant. Il a immédiatement décidé qu'il devait consulter un serviteur de Dieu connu sous le nom de Papa Yelemi, Jérémie, un adepte du prophète Simon Kimbangu. À peine arrivé devant sa résidence, avant même qu'il n'ait pu parler, Papa Yelemi se mit à prophétiser, répétant mot pour mot les paroles du vieux homme. C'était la confirmation divine. Ma vie était déjà tracée. Le 10 octobre 1955, vers 15h, je suis né, 10e fils du couple Madukila et Diala, et j'ai reçu le nom de Léon Mvila Mbambi, en hommage au cousin de ma mère. Mais alors, pona nini ye papa Simon asalakata histoire ya kobotama na ye te kaka bino nde bopeselaka ye histoire or epa na ngai oyo ye alobaki na ngai histoire ye alobaki mpona kobotama na ye boyoka. Papa azalaki na mobeko akoki kobima nkamba te na temps colonial. Mais mingi azalaki kotinda mama soit na Gomatad soit na Ntimansi mais koleka mbanza ngungu te. Alors mboka ezalaki na hôpital te. Na mboka soki mutu aboti bakokoma dati te. Mais na ntango wana mama ndenge aza koloba na nga mama Kulutu abotaki mama Mariana. Mama Mfumalongo abotaka mama Christine. Ngai nde papa Mfumambanza baboti ngai wana nkamba. Lokola mama yebaki ete bango misatu bazaki na mikumba ngai nabotami mwana mobali papa apesi nga kombo ya tata Simon Kimbangu. Mais yebandike ezalaki na 51 po kuna mwasi amonani kuna mpe mwasi amonani na kati mobali amonani aye kobotama elakisi ke eza plan ya nzambe na kanisa na suki bongo. Ngai souvent
nazopoze mingi bakestion epai ya papa Mfuma Longo. Nga natunaka ye ngai nasalaka baanniversaire te mpo na nini ntango nga nabotamaka baparent to oyebisi ngai euta na monoko na yo ke ngai nazali boye na boye. Papa aseki ye alobi mwana na ngai okoyeba ngo nsima lelo te zela kaka moi mpe na force ezali te. Ye alobaki na ngai ke akoyebisa ngai natungisaka ye plus de bala ebele po motu na motu fo ayeba date na ye ayeba mpe makambo na ye po lokola biso tobotamaki na mboka ezalaki mpe difficile po bato mingi ya mboka soki mondele akomi na mboka présentement fo batuna makambo nyonso na kati me motu soki ayebi date na ye te bamindele bazalaki na sini bakotala moto apesi age. Nakoki koloba emoi expérience moke mwana oyo abotami 6 ans soki ekoki nano te mwaya simba litoyi na ye eza te. Alors wana eza basine bamindele bazalaki kolandela mingi mpona koyeba date ya moto. Donc likambo makasi nga mpe nazalaki na confiance na papa akopesa nga date mais atiki biso tikali kopesa nga. Confirmé epai ya mama Christine Landa. Bato nde moto bapanzani me biso tokokopanzana te. Nga nabengaka papa Zako, nabengaka papa Simon. Papa Simon Zako aza kolanda nga aza koyoka, papa Simon aza kolanda nga aza koyoka. Tobenganaka yaya ndenge nini nani Zako wana. Na kobenga papa Simon. Papa Simon ndenge nini yana nga ndenge nini. Oh yaya Hier akomi yaya no ndenge nini. Yo botami le 4 août. Papa Simon le 12 octobre là c'est. Omoni. Papa Simon aza kulutu na ngai. Moi papa Simon yali kulutu na ngai mais oui. Alors batata, vu tout ça, j'ai eu du mal. Et à côté papa Simon que l'année prochaine a continué à fêter fête one. C'est comme ça que je pensais aujourd'hui au Salamukanda na commis lettre Mobimba na tiango na ba langue ya français to tiango na langue ya ba portugais to tiango na munoko ya ba anglais. Kombisa mokili mobimba bayoka lettre oyo mwana ya papa Simon. Mundimi oyo solo ya Kimbangisi. Natali na komi lettre na tindi na bato baza kokende nkamba. Na bengi ti sikoyo lettre nano ekomi te. Ya mwana décidé na tia yango na kati. Bolanda ba version nyonso oyo française, la version française, la version portugaise et la version anglaise. Torah. Lettre d'interpellation. Destinataire, son éminence Simon Kiangani Kimbangu, chef spirituel et représentant légal de l'église kimbanguiste. Siège international Nkamba, la Nouvelle-Jérusalem, Congo central, RDC. De Léon, Mivila Mbambi Madukila, disciple de nos trois papas, pasteur kimbanguiste journaliste. Adresse, Kinshasa Ngaliema. Objet, interpellation fraternelle et historique concernant votre état civil et l'impact sur la conscience des enfants de Dieu. Éminence chef spirituel, c'est avec le plus grand respect filial et une profonde dévotion à l'œuvre sacrée de Papa Simon Kimbangu que je me permets de vous adresser cette missive. Mon engagement envers la vérité historique de notre Église, celle que j'ai servie et observée, est total. Je suis baptisé kimbanguiste depuis 1977 et, plus encore, j'ai eu la grâce insigne d'être collaborateur et témoin privilégié de nos trois papas, Kisolokele, Dialungana et Diangienda, depuis 1978, restant toujours à leur côté jusqu'à ce qu'ils quittent cette terre des hommes.
Aujourd'hui je suis à vos côtés, vous de la deuxième génération de la descendance consanguine de Simon Kimbangu. Mon interpellation porte sur 2 points cruciaux de votre état civil, qui touchent à la cohérence de notre témoignage et à la préservation de l'histoire pour les fidèles et les générations futures. 1. La date de naissance. Je me souviens clairement de notre entretien historique des 26 et 27 août 2001, un jour après votre prise de responsabilité. Vous m'aviez fait l'honneur de me livrer une interview où vous avez reconnu n'avoir jamais fêté votre anniversaire, attendant que Papa Diangenda Kuntima Joseph vous donne la vraie date de votre naissance, ce qu'il ne fit jamais. Tandis que moi, lors de vos traversées à Brazzaville, j'avais toujours vos documents qui renseignaient que vous êtes né le 12 juin 1951. C'est la raison pour laquelle moi-même, Papa Bilolo et Papa Ufutu avons publié en 1994, sur l'autorisation de Papa Dialungana Kiangani Salomon, une photo de votre famille où nous avons donné vos noms et dates de naissance pour préserver l'histoire, fait que personne d'entre vous n'a jamais contesté. D'où est venu ce changement de 12 juin 1951 à 12 octobre 1951 ? 2. L'ordre de votre nom. De même, l'histoire et nos publications passées ont toujours attesté de votre nom comme étant Simon Kiangani Kimbangu. D'où est venu ce changement de Simon Kiangani Kimbangu à Simon Kimbangu Kiangani ? Les conséquences et l'impact spirituel. Chef spirituel, la position que vous occupez fait de vous le gardien de la vérité révélée. La destruction des âmes des enfants de Dieu ne réside pas seulement dans les grands péchés mais aussi dans le manque de clarté qui ébranle la confiance des fidèles envers leur autorité spirituelle et leur histoire. L'apôtre Paul nous met en garde contre ce qui pourrait dévier les fidèles. Veille sur toi-même et sur ton enseignement. Persévère dans ces choses, car en agissant ainsi tu sauveras, et toi-même et ceux qui t'écoutent. 1 Timothée 4h16. Ma conscience de pasteur et de journaliste, imprégnée de l'enseignement de nos pères, m'oblige à interpeller la vôtre. Comment votre conscience est-elle tranquille face à cette contradiction manifeste entre le témoignage historique que nous détenons et la version actuelle propagée ? L'impact de ces modifications sur la foi des millions de kimbanguistes et sur la postérité de notre Église ne saurait être ignoré. Je vous supplie, Éminence, de considérer l'urgence de rétablir la vérité pour la stabilité spirituelle de nos fidèles et la cohérence de notre héritage. Dans l'attente respectueuse et fraternelle de votre éclaircissement, je vous prie d'agréer, chef spirituel, l'expression de ma très haute considération et de mon engagement inébranlable au service de l'œuvre. Fait à Kinshasa, le 12 octobre 2025. Signature, Léon Mvila, Bambi Madukila, pasteur, journaliste, disciple. Natunaka mama oyo aboti ngai mama Mfuma Mbanza na papa basalaki boloko na bango na nkamba. Papa azaki na mobeko akoki kobima nkamba te na temps colonial. Mais mingi azaki kotinda mama soit na Gomatad soit na Ntimansi, mais koleka Mbanza ngungu te. Alors, mboka ezaki na hôpital te. Na mboka soki mutu aboti bakokoma dati te. Mais na ntango wana mama ndenge aza koloba na nga, mama Kulutu abotaki mama Mariana. Mama Mfuma Longo abotaka mama Christine. Ngai nde papa Mfuma Mbanza baboti ngai wana nkamba. Lokola mama yebaki ete bango misatu bazaki na mikumba, ngai nabotami mwana mobali, papa apesi nga kombo ya tata Simon Kimbangu. Mais yebandi ke ezalaki na 51 po kuna mwasi amonani, kuna pe mwasi amonani, na kati mobali amonani, aye kobotama elakisi ke eza plan ya Nzambe nakanisa na suki bongo. Ngai souvent nazopose mingi bakestion epai ya papa Mfuma Longo. Ngai natunaka ye, ngai nasalaka baanniversaire te mpona nini ntango nga nabotamaka baparent to oyebisi ngai euta na monoko na yo ke ngai nazali boye na boye. Papa aseki ye alobi mwana na ngai okoyeba ngo nsima lelo te, zela kaka. Moi mpe na force ezali te. Ye alobaki na ngai ke akoyebisa ngai. Natungisaka ye plus de bala ebele po mutu na mutu fo ayeba date na ye, ayeba mpe makambo na ye.
po lokola biso tobotamaki na mboka ezalaki mpe difficile po bato mingi ya mboka soki mondele akomi na mboka présentement fo batuna makambo nyonso na kati me motu soki ayebi date na ye te bamindele bazalaki na sini bakotala moto apesi age nakoki koloba emoi expérience moke mwana oyo abotami 6 ans soki ekoki nano te mwa ya simba litoi na ye eza te alors wana eza basine bamindele bazalaki kolandela mingi mpona koyeba date ya moto donc likambo makasi nga mpe nazalaki na confiance na papa akopesa nga date mais atiki biso tikali kopesa nga date bato nde moto bapanzani me biso tokokopanzana te nga nabengaka papa zako nabengaka papa simon ezako aza kolanda nga aza koyoka papa simon aza kolanda nga aza koyoka tobenganaka yaya ndenge nini nani zako wana nga kobenga papa simon ndenge nini yananga ndenge nini o yaya ye akomi yaya no ndenge nini yo botami le 4 août papa Simon le 12 octobre na te omoni papa simon aza kulutu na ngai omoni papa simon ayali kulutu na ngai mewi. Adressi. His Eminence Simon Kiangani Kimbangu, Spiritual Head and Legal Representative of the Kimbanguist Church. International Headquarters, Nkamba, The New Jerusalem, Congo Central DRC. From, Léon Mbila Mbambi Madukila, Disciple of Our Three Fathers, Kimbanguist Pastor Journalist. Address, Kinshasa Ngaliema. Subject, fraternal and historical interpolation regarding your civil status and the impact on the conscience of God's children. Your Eminence, Spiritual Head, it is with the utmost filial respect and a profound devotion to the sacred work of Papa Simon Kimbangu that I take the liberty of addressing this missive to you. As a Kimbanguist baptized since 1977 and, moreover, a privileged collaborator and witness to our three fathers, Kisalokele, Dialungana, and Diangienda, since 1978, always remaining by their side until they left this earth, and now at your side, as a member of the second generation of the consanguineous descent, my commitment to the historical truth of our church is absolute. My interjection focuses on two crucial points of your civil status, which concern the consistency of our testimony in the preservation of history for the faithful and future generations. 1. The date of birth. I clearly recall our historic interview on August 26 and 27, 2001, one day after you assumed your responsibilities. You honored me by granting an interview where you admitted you had never celebrated your birthday, stating that you were waiting for Papa Diangienda Kuntima Joseph to give you your true birth date, which he never did before his passing. Yet, in my capacity, particularly during your travels to Brazzaville, the documents I always held confirmed your birth on June 12, 1951. This is why I, Papa Bilolo, and Papa Ufutu, in 1994, published a photograph of your family, with the authorization of Papa Dialungana Kiangani Salomon, listing your names and dates of birth to preserve history, facts that none of you ever disputed. Where did this change from, June 12, 1951 to October 12, 1951 come from? 2. The order of your name. Similarly, history and our past publications have always attested to your name being Simon Kiangani Kimbangu. Where did this change from? Simon Kiangani Kimbangu to Simon Kimbangu Kiangani come from? The consequences and spiritual impact. Spiritual head, the position you hold makes you the guardian of the revealed truth. The destruction of the souls of God's children lies not only in great sins, but also in a lack of clarity that shakes the trust of the faithful in their spiritual authority and their history. The Apostle Paul warns us against anything that might mislead the faithful. Watch your life and doctrine closely. Persevere in them, because if you do, you will save both yourself and your hearers. 1 Timothy chapter 4, verse 16. My conscience as a pastor and journalist, steeped in the teachings of our fathers, compels me to call upon yours. How can your conscience be at peace when faced with this obvious contradiction between the historical testimony we possess and the current propagated version? The impact of these modifications on the faith of millions of Kimbanguists and the posterity of our church cannot be ignored. I implore your eminence to consider the urgency of re-establishing the truth for the spiritual stability of our faithful and the coherence of our heritage. Awaiting your respectful and fraternal clarification, please accept, spiritual head, the expression of my highest consideration and my unwavering commitment to the work. Done in Kinshasa, en Octobre 12, 2025. Signature, Léon Mvila Mbambi Madukila, pastor, journaliste, disciple.
Journaliste. Natunaka mama oyo aboti ngai mama Mfuma Mbanza na papa basalaki boloko na bango na nkamba. Papa azaki na mobeko akoki kobima nkamba te na temps colonial. Mais mingi azaki kotinda mama soit na Gomatad soit na Ntimanti mais koleka Mbanza ngungu te. Alors mboka ezaki na hôpital te. Na mboka soki mutu aboti bakokoma dati te. Me na ntango wana mama ndenge aza koloba na nga mama Kulutu abotaki mama Mariana. Mama Mfuma Longo abotaka mama Christine. Ngai nde papa Mfuma Mbanza baboti ngai wana nkamba. Lokola mama yebaki ete bango misatu bazaki na mikumba ngai nabotami mwana mobali papa apesi nga kombo ya tata Simon Kimbangu. Me yebandike ezalaki na 51 po kuna mwasi amonani kuna pe mwasi amonani na kati mobali amonani aye kobotama elakisi ke eza pla ya nzambe nakanisa na suki bongo. Ngai souvent nazopose mingi bakestion epai ya papa Mfuma Longo. Ngai natunaka ye ngai nasalaka baanniversaire te mpona nini ntango ngai nabotamaka baparent to oyebisi ngai euta na monoko na yo te ngai nazali boye na boye. Papa aseki ye alobi mwana na ngai okoyeba ngo nsima lelo te zela kaka moi mpe na force ezali te. Ye alobaki na ngai ya koyebisa ngai natumisaka ye plus de bala ebele po mutu na mutu fo ayeba date na ye ayeba mpe makambo na ye po lokola biso tobotamaki na mboka ezalaki mpe difficile po bato mingi ya mboka soki mondele akomi na mboka recensement fo batuna makambo nyonso na kati. Me mutu soki ayebi date na ye te bamindele bazalaki na sini bakotala mutu apesi age. Nakoki koloba emo experience moke mwana oyo abotami 6 ans soki ekoki nano te mwaya simba litoyi na ye eza te. Alors wana eza basine bamindele bazalaki kolandela mingi mpona koyeba date ya mutu. Donc likambo makasi nga mpe nazalaki na confiance na papa akopesa nga date me atiki biso tikali kopesa nga date. Bato nde mutu bapanzani me biso tokokopanzana te. Nga nabengaka papa Zako nabengaka papa Simon. Papa Simon Zako aza kolanda nga aza koyoka papa Simon aza kolanda nga aza koyoka tobenganaka yaya ndenge nini nani Zako wana nga kobenga papa Simon ndenge nini yananga ndenge nini o yaya ye akomi yaya no ndeni yo obotami le 4 août papa Simon le 12 octobre na te omoni papa Simon aza kulutu na ngai omoni papa Simon yali kulutu na ngai mewi. Destinatário, Sua Eminência Simon Kiangani Kimbangu, chefe espiritual e representante legal da Igreja Kimbanguista. CD international, Nkamba, Anova Jérusalem, Congo Central, RDC. DNA Mbambi Madukila, discípulo do nosso trepapa, pastor kimbanguista jornalista. Endereço, Kinshasa Ngaliema. Assunto: interpelação fraterna e histórica sobre o seu estado civil e o impacto na consciência dos filhos de Deus. Eminência, chefe espiritual, é com o maior respeito filial e uma profunda devoção à obra sagrada do Papa Simão Kimbangu que me permito dirigir-lhe esta missiva. A minha qualidade de batizado kimbanguista desde 1977 e, sobretudo, de colaborador e testemunha privilegiada dos nossos 3 papás, Kisolokel, de Alungana e de Angianda, desde 1978, permanecendo sempre ao lado deles até que deixaram esta terra dos homens,
e hoje ao seu lado, como membro da segunda geração da descendência consanguínea, exijo o meu compromisso total com a verdade histórica da nossa Igreja. A minha interpelação incide sobre 2 pontos cruciais do seu estado civil, que afetam a coerência do nosso testemunho e a preservação da história para os fiéis e as gerações futuras. 1. A data de nascimento. A data do nascimento. Lembro-me claramente da nossa entrevista histórica de 26 e 27 de agosto de 2001, um dia após a sua tomada de posse. Vossa Eminência concedeu-me a honra de uma entrevista onde reconheceu que nunca tinha celebrado o seu aniversário e que esperava que o Papa de Angienda Cúntima Joseph lhe revelasse a verdadeira data do seu nascimento, algo que ele nunca fez até à sua partida. Contudo, nas minhas funções, nomeadamente durante as suas passagens por Brazzaville, os documentos que sempre tive em minha posse atestam o seu nascimento a 12 de junho de 1951. Foi por esta razão que eu, o Papa Bilolo e o Papa Ufutu publicámos em 1994, sob a autorização do Papa Dialungana Kiangani Salomon, uma foto da sua família onde fornecemos os seus nomes e datas de nascimento para preservar a história, factos que nunca foram contestados por nenhum de vós. De onde veio esta mudança de 12 de junho de 1951 para 12 de outubro de 1951? 2. A ordem do seu nome. A ordem do seu nome. Do mesmo modo, a história e as nossas publicações passadas sempre atestaram que o seu nome era Simon Kiangani Kimbangu. De onde veio esta mudança de Simon Kiangani Kimbangu para Simon Kimbangu Kiangani? As consequências e o impacto espiritual. Chefe espiritual, a posição que ocupa, faz de si o guardião da verdade revelada. A destruição das almas dos filhos de Deus não reside apenas em grandes pecados, mas também na falta de clareza que abala a confiança dos fiéis na sua autoridade espiritual e na sua história. O apóstolo Paulo exorta-nos sobre o que pode desviar os fiéis. Tem cuidado de ti mesmo e da doutrina. Continua nestas coisas, porque fazendo isto, salvarás tanto a ti mesmo como aos que te ouvem. 1 Timóteo 4 e 16 da manhã, tradução padrão. A minha consciência como pastor e jornalista, imbuída dos ensinamentos dos nossos pais, obriga-me a interpelar a sua. Como pode a sua consciência estar tranquila perante esta contradição manifesta entre o testemunho histórico que possuímos e a versão atual propagada? O impacto destas modificações na fé dos milhões de quimbanguistas e na posteridade da nossa Igreja não pode ser ignorado. Rogo a Vossa Eminência que considere a urgência de restabelecer a verdade para a estabilidade espiritual dos nossos fiéis e a coerência do nosso legado. Na respeitosa e fraterna expectativa do seu esclarecimento, queira aceitar, chefe espiritual, a expressão da minha mais alta consideração e do meu compromisso inabalável ao serviço da obra. Feito em Kinshasa, a 12 de outubro de 2025. Assinatura, Léon Mvila Mbambi Madukila, pastor, jornalista, discipulo. Natunaka mama oya boti ngai. Mama Mfuma Mbanza na papa basalaki boloko na bango na nkamba. Papa azaki na mobeko akoki kobima nkamba te na temps colonial. Mais mingi azaki kotinda mama soit na Gomatad, soit na Ntimansi, mais koleka Mbanza ngungu te. Alors, mboka ezaki na hôpital te. Na mboka soki mutu aboti bakokoma dati te. Me na ntango wana mama ndenge aza koloba na nga, mama Kulutu abotaki mama Mariana, mama Mfuma Longo abotaka mama Christine. Ngai nde papa Mfuma Mbanza baboti ngai wana nkamba. Lokola mama yebaki ete bango misatu bazaki na mikumba, ngai nabotami mwana mobali, papa apesi nga kombo ya tata Simon Kimbangu. Me yebandi ke ezalaki na 51 po kuna mwasi amonani, kuna pe mwasi amonani, na kati mobali amonani, aye kobotama elakisi ke eza plan ya Nzambe nakanisa na suki bongo. Ngai souvent nazopose mingi bakestion epai ya papa Mfuma Longo. Ngai natunaka ye, ngai nasalaka baaniversaire te, mpo na nini ntango ngai nabotamaka baparent to oyebisi ngai euta na monoko na yo ke ngai nazali boye na boye.
papa aseki ye alobi mwana na ngai okoyeba ngo nsima lelo te zela kaka moi mpe na force ezali te ye alobaki na ngai tika koyebisa ngai natungisaka ye plus de mbala ebele po mutu na mutu fo ayeba date na ye ayeba mpe makambo na ye po lokola biso tokotamaki na mboka ezaki mpe difficile po bato mingi ya mboka soki mondele akomi na mboka présentement fo batuna makambo nyonso na kati me mutu soki ayebi date na ye te bamindele bazalaki na sini bakotala mutu apesi age nakoki koloba emoi expérience moke mwana oyo abotami 6 ans soki ekoki nano te mwa ya simba litoi na ye eza te alors wana eza basine bamindele bazalaki kolandela mingi mpona koyeba date ya moto donc likambo makasi nga mpe nazalaki na confiance na papa akopesa nga date mais atiki biso tikali kopesa nga date bato nde moto bapanzani me biso tokokopanzana te nde nabengaka papa zako nabengaka papa simon ezako aza kolanda nga aza koyoka papa simon aza kolanda nga aza koyoka tobenganaka yaya ndenge nini nani zako wana nanga kobenga papa simon ndenge nini yananga ndenge nini o yaya ye akomi yaya no ndenge nini yo botami le 4 août papa Simon le 12 octobre na te omoni papa Simon aza kulutu na ngai omoni papa Simon yali kulutu na ngai mais oui je pense bandeko vous comprendre. Posez-vous la question jour mokile koyeba ndenge wana ezali lukuta nini ekotikala epa papa Simon. Je crains papa Simon est chargé, sa conscience est chargée. Papa conseille soit au batokoti na monde ya église catholique papa ya koti sikoyo Léon XIV. Tout le bas Simon Kimbangu 2. Et ça yo. Ce qui est comme une rythme catholique, ton dimiang. Mais ce qui est le rythme oya Kimbangis, diangenda qui est l'incarnation. Il y a Simon Kimbangu. Abotamaka le 12 octobre. Tout date mon gars abotamaka papa Simon Kimbangu. Mais tu y pour découvrir qu'il est Simon Kimbangu par les actes. Papa, ne cherchez pas la forme. Kolukano te ke o même kotambula o kotenga ma o kosala ndenge te. Tonga le kimbangisme okoma Kimbangu à partir ya bisale na yo wana nde tozwa raison na suki wana na kopata ta mwa musa. Amen. Come on.